27 à 31, à 34e verset. Et de là, il fut suivi par des aveugles qui criaient « Aie pitié de nous, fils de David !» Lorsqu'il fit arriver à la maison, les aveugles s'approchèrent de lui et Jésus lui dit « Croyez-vous que je puisse faire cela ?» « Oui, Seigneur. » Ils répondirent « Fais cela. » Et alors il coucha leurs yeux et disant « Soyez traités conformément à votre foi. » Et leurs yeux s'ouvrirent. Jésus leur recommanda avec sévérité: faites bien attention que personne ne le sache. Mais à peine sortis, ils parlèrent de lui dans toutes les abisso. Awa na makomi na biso na Matthieu chapitre 9 verset 27 kino na 34 balobi ete olenge Yesu Kristo abandaki kokende mpe ayebaki etuluku na bato ebandaki kolanda mpe bato mibale oyo bayebaki na kolanda ye bazalaki aveugle mpe bana balandaki koganga balobi ete aie pitié de nous, mwana na Dawidi, yoka biso mawa. Mpe nakotanga ete na lolenge ya boye Yesu Kristo akomaki na ndako mpe ba aveugle oyo bapusanaki mpe balobaki ete Yesu Kristo alobaki ete bondimi ete mpo ete bakosalemela bino mpe balobaki ete oui Seigneur. Mpe ayebaki na kozongisa boye ete ape akendaki kovanda mpe miso na bango eyebaki na komona mpe kozala traite lolenge moko mpe kondima na bango mpe miso na bango oyo eyebaki na kofungwama. Yesu Kristo ayebaki korekomande bango boye na solo alobaki ete bosala attention moto moko te ayeba mpe ntango bayebaki na kobima mpe babandaki koloba na nzinga ya bamboka boye na kokende na Yesu Kristo mpe bayebaki na komema liboso na Yesu moto moko atondisamaki na bademona mpe ayebaki na kobengana demona oyo mpe ayebaki lisusu na koloba ete na etuluku boye ete moto moko te mpe amoni lolenge ya boye na Israele mpe bafalisaya bayebaki na koloba ete na kati na demona to na kombo ya demo oyo mpe azali kobengana bademona. Alleluya. Mote na biso tami na biso to sujet na biso ya poko lelo tolingi to partager tolobi ete c'est Jésus-Christ qui guérit. Alléluia. Bobele Yesu Kristo nde ayebaka na kobikisa. Bien-aimé kolandisama maloba na Nzambe awa na mukanda na biso ya Matthieu chapitre 9 verset 27 kino na 34e verset bazali kotalisa biso ete ezalaki na bato moko mibale na kobima na Yesu Kristo. Bato moko mibale bayebaki na kozala befosolo to baveugle baoyo bazalaki penda komona te, kasi na komonaka Yesu Kristo bato oyo babandaki koganga bagangaki na komonaka Yesu Kristo ete limbisa biso mwana na Dawidi yeba kobikisa biso. Mpe Yesu Kristo ayebaki na kokoma na ndako moko makomi na Nzambe eza koloba ete akomaki na ndako moko mpe ayebaki na kotuna na bango ete bolingi ete sambela bino bongo mpe bango balobaki ete oui Seigneur.
pe eyebaki na kosalemela bango pe miso na bango eyebaki na komona pe kofungwama lisusu. Kasi kolandisamaka maloba na makomi na Nzambe ntango miso na bango efungwamaki, Yesu Kristo ayebaki na korekomande bango ete bayeba koloba na moto te, bakende bayeba koloba na moto te. Kasi bango makomi elobi ete ntango bakomi na porte pe bazali koloba to na région ya bamboka bazali koloba. Makomi na Nzambe elobi na sete ezalaki lisusu na moto moko azalaki na bademo na kati na ye. Moto oyo atondisamaki na bademo, kasi Yesu Kristo na kotalaki ete kotambola pe kozalaka nzinga ya mboka bamemaki ye liboso na Yesu Kristo po ete moto oyo ayeba na kobika, pe moto oyo na nzela ya Yesu Kristo ayebaki na kozwa guérison. Alléluia. Moto oyo abikisamaki, moto oyo ayebaki ete na kozwa lobiko na nzela ya Yesu Kristo. Tolobi ete le seul Jésus-Christ qui guérit. Bien-aimé, ezali na moto mosusu te, kobele na nzela ya Yesu Kristo nde lobiko ezali komonisama. Awa toye komona bato oyo mibale befosolo bayebaki na komonaka lisusu te, batambolaki vi na bango mobimba bamonaka te. Kasi mokolo moko Yesu Kristo apusanaki abandaki kotambola, bato oyo lolenge ete bamonaki Yesu Kristo bakomi na Nzambe eza koloba ete bato oyo bapusanaki bagangaki. Yango ete na pokwa lelo nalingi na tuno motuna bien-aimé ogangaka na kombo ya nani? Bato oyo ntango bamonaki Yesu Kristo bayebaki na koganga, mwana na David, yokela biso mawa, bikisa biso. Bien-aimé nazokotuna motuna, yokangaka na kombo nini? Yokangaka esika nini? Bato ntango bamoni Yesu Kristo bapusani penepene. Bato ntango bamoni Yesu Kristo balobete te moto kaka akoki kobikisa biso ezali nde moto oyo. Kasi lelo kotala ete bana na Nzambe bazali koganga, peut-être ntango bazali koganga bazali kopusana epai na bamagicien, bazali kokende epai na bafetishe, bazali kokende epai na bangangakisi. Bato bazali ete kotalaka lobi ete ntango atie na loboko oyo peut-être lobi akoyiba na loboko mosusu. Alléluia. Kasi bato oyo bapusani penepene ya Yesu Kristo, bato oyo bamoni ete te na problème oyo toza nango, na situation oyo toza nango, esengeli ete biso topusana, toluka moto wana, tolanda moto wana po ete ayeba kopesa biso lobiko, po ete ayeba kogeriri biso, po ete toyeba komona lisusu. Kasi nakotalaka ete bato oyo na oyo bazalaki na yango, na kondima bazalaki na yango, na lolenge courage bazalaki na yango, ntango batelemaki bapusanaki liboso ya Yesu Kristo, lobiko ekotelaki bango. Alléluia. Bien-aimé, ntango tozali na basituation, ntango toza na baproblème, soki ete yo omoni ete problème oyo nakomema yango epai na nani? Kasi kotala ete lelo bakretien ezali mawa pemi, biso tobengami bana na Nzambe, tozali ntango na baproblème, tozali kotondisama na mikakatano, tozali kokima mbango liboso na bangando, tozali kokima mbango liboso na bafetishe, tozali kokima mbango liboso na bamandona. Kasi bobele Yesu Kristo nde yende moto akobikisa yo na baproblème na maladi oyo oza nango. Awa bandeko oyo makomi na Nzambe alobi ete bakendaki pa ya moto mosusu te. Ntango yo oza mwana na Nzambe, esengeli ete yo oyaka koluka bobele Yesu Kristo ndabikisa yo. Luka elongi na Nzambe, Yesu Kristo il est le seul guérisseur. Azali oyo akobikisa yo, azali oyo akotelema liboso ya problème na yo. Alléluia. Esengeli ete biso bana na Nzambe toyebaka ete Yesu Kristo nde akoki komema bikumba na biso. Il a bien ete venez à moi, vous tous qui êtes
chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Bien-aimé, yo kendaka kokanga na kombo nini? Awa dimanche, parti côté à biso, par les cris de détresse. Bien-aimé, kokanga yamawa, tu as collé là. Tango yo sa malade, okanga kana kombo nini? Tango mosusu bien-aimé, ozali kotungi sama, olobete problème oyo, et Seigneur maintenant qui n'est pas tata songolo. Problème oyo, et Seigneur maintenant qui n'est pas maman songolo. Tango yo qui conseille pas na moninga, olobete ah moninga, nazali na problème oza kotungi sama, moninga na kopesa ya kolobisa ete tout qui n'est pas tata wana de moto soki amoni problème na yo ekosila bien-aimé. Kotala ete makomi na nzambe bato oyo papusana kiliboso ya Yesu Kristo. Balukaki moto mosusu te. Bakendaki epai na Yesu Kristo. Yesu Kristo napesaki solution na problème banda kotungisa bango. Yesu Kristo nakotaki likambo na bango. Pourquoi lelo bien-aimé? Ozali kokanga anga pasi, maladi ya boye, mikakatano ya boye, minyoko ya boye, bana nanga kobela. Moba nanga ba situation mwasi na ngai. Bien-aimé, bobele soki oye epai na Yesu Kristo. Yesu Kristo nakopesa solution na problème na yo. Alléluia. Nakoloba lisusu ete est-ce que oza na kondima? Natuni omotuna bato batondisama na kondima. Bazalaki na courage. Est-ce que yo ozalaka na courage ntango oza na problème? Okendaka mbango pa etata songolo. Omona moti courage olobi te. Tango mosu ozwi transport, moto wana wanaka na zongo mosika, peut-être na kan sénégalais, olobi te, bobele kaka mpona kende pa etata wana. Bato mosu baza kolonga mazambu, baza kokende makolo. Inomona bake mosika na komisi, kokende koluka guérison. Abosani ke, eza kaka na moto moko abikisaka. Bobele Yesu Kristo, alléluia. Il est le seul et l'unique. Oya bikisaka, oya koki komema situation na yo, oya koki kolongola na problème, oya telemi liboso na yo. Yesu Kristo apesaka solution. Yesu Kristo nde apesaka kimia. Yesu Kristo nde akoki kolongola yo na pasi oyo oza nango. Bien-aimé, bato oyo po bazwa lobiko, toza komona ete simplicité ebaki na komonisama na bato oyo. Eza na bato ebele ntango amoni ete azombela lokola peut-être aza na misolo, peut-être aza na bandako bagrande au ciel, amoni ete alobi te ah église wana batole, église wana mandalala, église wana eza boye, ngai moto monene boye nabengami na kombo député to nabengami na kombo ministre songolo to na kombo moto monene moko na katikati na mboka oyo nakelekeleza wana bato mpe bamonanga bien-aimé. Église te moto epesaka lobiko. Alléluia. Pasteur te moto akokopesa lobiko. Bobele Yesu Kristo iye nde solution, iye nde amekoki koya komema bikumba na yo, iye nde akoki kolongola yo na pasi oyo oza nango. Bato oyo bamonaki te esengeli topusana, bayokaki soni te. Kasi yo peut-être avoya awa ozotanga de gauche à droite, olobete ah bato so bamoninga na koti na église wana, peut-être bakobeta lisolo, bato batalaki bato te, balobete bato bazalaki mibale, batalaki te ke non bato bakomona biso, bamonaki te problème otoza nango, soki tomenango epa moto oyo moto akopesa biso solution. Alléluia. Moto te akoki kolongola biso te na problème oyo, akoki kolongola biso na situation oyo. Bato oyo Bible elobi ete miso na bango efongwamaki, bamonaki bien-aimé, bagangaki Yesu Kristo ayokaki bango. Est-ce que ntango oyo ogangaka Yesu Kristo ayokaka yo? Pozoganga na kombo nini? Bato ntango bagangi Yesu Kristo ayoki. Tala mitala nano bien-aimé, nga mpe na mitala nagangaka na kombo nini? Bato ebele lelo bazoganga na kombo ya kingaki,
alobete te kombo onde lokola biso tozali banwa lokola biso tobotami na Congo central Seigneur de soki olobi kombo wana soki okangi na kombo kimbangu nde kobikisa bien aimé. Il est le seul, il est l'unique, papa si biso kombo mosusu te mobele kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Kombo na Yesu Kristo bien aimé. Balobi te que non, eza na kombo kimbangu. Balobi te que non, eza na kombo kimpavita. Balobi te que non, eza na kombo tatampadi. Bien aimé, kombo na Yesu Kristo. Bato bayaki, bapusani liboso ya Yesu Kristo. Problème na bango epesamaki solution. Soki olingi ete problème na yo epesama solution, kima mbango epai na Yesu Kristo. Bana kotala problème na yo, bana kobitala bien aimé. Est-ce que yo oye awa pona koluka kaka guérison kasosi koluka ko epai na pasteur oye koluka guérison epai na ngana mitala bien aimé. Na yene sika oyo na ye koluka kombo nini tango yo kendaka olobete te na kaninda kolanga na kegeleza bien aimé okendaka po na nani. Peut-être tango mosusu okendaka kaka po bamona yo ona alati boye te lelo pena baboyeba ngai bien aimé. Tango ye na egeleza bilamba eza eloko te, nyonso eza eloko te, parce que tango toyaka awa totiki bandako na biso toyaka mpona pasteur te, toyaka mpona moto te, kasi toyaka nde mpona kombo moko, kombo na Yesu Kristo. Yesu Kristo nde toyelaka na esika oyo parce que il est le seul. Makomi na Nzambe alobi ete moto atondisomaki na milimo mabe bato ntango bamonaki te, ntango mosusu bamonaki te, bato baaveugle wana babiki bango mpe balobi te tika tomema moto oyo liboso na Yesu Kristo. Yesu Kristo abenganaki bademo na ona. Moto oyo azwaki lobiko, moto akomaki délivré bien aimé na kombo na Yesu Kristo. Nazotuna yo bien aimé, kombo nini oyo oyelaka na esika oyo? Bobele kombo na Yesu Kristo nde kobikisa yo. Bobele kombo na Yesu Kristo nde kopesa solution na ba problème na yo. Bobele kombo na Yesu Kristo nde ekoyeba kolongola na situation bisika oyo ozali. Bobele kombo na Yesu Kristo nde ekokangola bana na yo. Bobele kombo na Yesu Kristo nde ekolongola molili kati na ndako na yo. Soki yo bien-aimé oluki Yesu Kristo na kondima nyonso, soki yo teli elika, soki yo bien-aimé oluki sincèrement, Yesu Kristo akomonisa na problème na yo. Alléluia. Yesu Kristo akoya akokota problème na yo lolenga akotaki problème ya bato oyo miso na bango efungwamaki, bazalaki aveugle, bamonaka te. Lelo tozomona na se na ntango oyo bato ebele bazali aveugle. Peut-être tozalaka aveugle déjà spirituellement, oza aveugle spirituellement, omonaka na lisusu te. Yokoma kaka kombo atataki ngani, yokoma kaka ate ngana kokende kozwa mtutu lelo nayokaka bato mingi balobaki tete nakei kozwa lumia kusu, nakei bapupola ngai, nakei kosala boye. Bien aimé, peut-être des choses aveugles, peut-être nga mpe déjà naza aveugle, parce que bien aimé bobele Yesu Kristo soki yo opesi confiance epa na ye akoyeba kofongola yo miso. Kasi yo peut-être aux aveugles spirituellement ozoyeba te nani onga bikisaka. Peut-être aux a un problème olobeta te nakende kaka pata esika o bataka komba kimbangu nakende kaka esiko bataka komba kimpavita. Bien aimé ozali aveugle ozomona te. Lelo na poko lelo tozana posete Yesu Kristo afungola biso miso. Alléluia. Lelo tozana posete moto moko azali aveugle afungwama miso, parce que bien aimé bato ntango bamonaki olobi te miso na biso towumeli ntango molai, miso na biso ekokangama tomonaka te. Ntango bamoni ete Yesu Kristo obi te tokorate occasion oyo te, esengeli topusana.
babotaki courage, bapusanaki liboso na Yesu Kristo. Solution epesamaki na baproblème nyonso bazalaki nango. Solution epesamaki na moto oyo azalaki ete na bademoni ebele. Solution epesamaki epai na ye. Bombele Yesu Kristo nakopesa solution. Bombele Yesu Kristo nde akolongola basituation ya pasi katikati na problème ya libota na yo. Na mabota na biso ezala makambo ebele. C'est pour cela aujourd'hui, soki ete makambo mosusu ezomarsete bien-aimé tomikta na pe biso moko. Na mabota na biso, na bafamille na biso, bato ebele bazali kosalela banzambe ya bikeko, bazali kosalela peut-être banzambe oyo asukolaka lolenge moko na ngai, lolenge moko na yo, alataka pantalon, alataka peut-être alataka jupe, bazotanga ye nzambe. Soki okei na Kinshasa, ezali na ba région mosusu, peut-être okokende na commune mosusu, peut-être na Kingasani, peut-être okokende na Kimbanteke, na Babiyela, okomona ete bato ebele balongwaka mosika bakei koluka lobiko ote tata moko aza kuna na Kingasani, tata moko aza kuna na Biyela na Kimbanteke mosika, omona ete azwi transport abebisi mbongo ebele ake koluka tata wana po ete apesi lobiko. Alléluia. Kasi ngai na yo bien-aimé, ntango yo ondimeli Nkolo Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi, yeba ete oza deja guéri na baproblème nyonso oyo ekoki koya na bomoi na yo to na libota na yo. Alléluia. Esengeli te biso topusana liboso ya Yesu Kristo. Yesu Kristo nakopesa solution. Yesu Kristo nde akodecharge biso na baproblème oyo nyonso etelemile biso, oyo etelemile bafamille na biso. Olukaka nani bien-aimé? Tolukaka nani bien-aimé? Toza koluka banani na nte na ntango oyo? Banani oyo tokoki koluka kati na mabota na biso? Yo ozali chrétien, oza moto oyo okolakisa libota na yo nzela ya solo, nzela oyo ya bomoi, oyo ekomema libotano na guérison, oyo ekomema libotano katikati na chemin moko malamu. Kasi mitala bien-aimé, ntango mosusu babengaka chrétien ya Congo, ntango mosusu bien-aimé oyaka no na ekeleza mpona kotungisa baba, oyaka no kobeta fo tu kaka olobete te nga nakelaki ekeleza babengaka mpe chrétien to chrétienne. Kasi bien-aimé, soki ete tozwa na ekeleza mpona kombo ya bato, soki tozwa na ekeleza peut-être mpona kombo ya nani, bien-aimé tokozwa lobiko te. Alléluia. Obele Yesu Kristo nde akobikisa biso, obele Yesu Kristo nde akokangola, obele Yesu Kristo nde akopesa solution na baproblème nyonso ezotelemela biso, obele Yesu Kristo nde soki biso toplace confiance epai na ye, soki biso totie kondima epai na ye, bien-aimé tokangi na kombo na ye akoyoka biso lolenge ayokaki baveugle oyo. Alléluia. Totangi na mokanda na biso ya Matthieu lisusu chapitre 8 verset au premier kilo na 4e verset. Lorsque Jésus fit descendre de la montagne, une grande foule le suivit. Alors le lèpre s'approcha et se prosterna devant lui et lui dit: Seigneur, si tu le veux, tu peux me rendre pur. Jésus répondit, la main le toucha et dit: Je le veux, sois pur. Aussitôt, il fit purifier et sa lèpre. Puis Jésus lui dit: Fais bien attention, ne t'en parler en personne, mais va te montrer au prêtre et présenter l'offrande que Moïse a prescrite afin que cela leur serve de témoignage. Awa lisusu tozomona ete moto oyo atondisamaki na maladi
oyo babengi lepre. Moto oyo awumelaki na maladi oyo, kasi balobi ete ntango Yesu Kristo ayebaki na kokita, moto oyo apusanaki, moto oyo abelemaki, akendaki koluka Yesu Kristo, alandaki ye po ete maladi oyo azalaki na yango eyeba kolongwa kati na ye. Alleluya. Bakomi na Nzambe ezoloba ete ntango moto apusani, ntango moto oyo aye liboso ya Yesu Kristo na lolenge oyo azalaki, maladi oyo ewumelaki kati na ye, lolenge ete azalaki na kondima, lolenge ete moto oyo azalaki na courage ya kopusana liboso ya Yesu Kristo. Bakomi na Nzambe elobi ete Yesu Kristo ayebaki akobikisa moto oyo, akomisaki ye pire. Alleluya. Bien-aimé, moto oyo alukaki moto mosusu te, atalaki ete maladi oyo lisusu ewumeli kati na ye, maladi oyo anyokami nango, apusanaki pene ya Yesu Kristo, apusanaki koluka kombo mosusu te, bobele kombo na Yesu Kristo po ete akoma pire. Eske ngai na yo lelo na pokwa lelo tolingi tozala pire? Soki tolongi tozala pire, bien-aimé, na kombo ya nani? Soki tolingi tozala pire, bien-aimé, esika nini? Wana na Nzambe tozoko lelo tokomi kotia matambe bisika nyonso tolingi. Adage moko nalobaka ete batiaka makolo bisika nyonso te, bakotaka beeglize nyonso te. Alleluya. Esengeli biso bakretien toyeba bango ete ntango yo obongwani, ntango yo ondimeli nkolo Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi, esengeli oyobe ete eske egeleza oyo nazokota antite nini edirijaka egeleza wana? Eske moto nazoplace confiance? Eske aza pena appelé de Dieu? Eske aza nani? Bien-aimé, esengeli to se posaka ma question. Alléluia. Moto oyo ayebaki Yesu Kristo, moto oyo ayebaki ete te soki napesi problème na ngai pa moto oyo, moto akobikisa ngai. Yesu Kristo abikisaki moto oyo, arandraki moto pire, moto akomaki Petro. Bien-aimé, apetolaki moto oyo. Yo polingo petolama na pokwa lelo. Bien-aimé, okopetolama na kombo nini? Peut-être na pokwa lelo oye koluka elongi ya pasteur, oye koluka pasteur olobete te ntango pasteur atelemi akobondela mpo na nga wana nakokoma pire. Bien-aimé, nakoyebisa ete pasteur azali kaka moto, qui que ce soit azali moto. Kobele Yesu Kristo nde yenda kobikisa yo, yenda korandra yo pire, yenda kopesa solution na oyo nyonso oza nango posa. Problème eumeli mbula molai, bato mosusu te, peut-être esali 2 ans, peut-être esali 3 ans, peut-être esali 5 ans. Bien-aimé, Yesu Kristo nde soki yo oplace confiance na ye epai na ye, soki yo otaleli ye, bien-aimé, akoyeba korandra yo pire, akopesa solution na problème na yo. Soki totali mosika tokomona ete mwana mwasi oyo abandaki kotanga makilo pendant 12 ans. Bien-aimé, nakomi na Nzambe elobi ete ntango ye asimbaki elamba ya Yesu Kristo, tala kondima ya boye, tala kondima ya boye azalaki na yango. Eske yo kozala na kondima ya boye lolenge ya mwana mwasi oyo? Eske yo kobota courage lolenge ya mwana mwasi oyo? Asimbaki kaka elamba na Yesu Kristo, mpe lobiko ekotaki na nzoto na ye. Mwana mwasi abikisamaki, awumelaki mbula molai, solution ezwamaki te, akendaki bisika nyonso akokaki kokende, apesaki bambongo. Bien-aimé, kasi solution epesamaki te. Kasi ntango ye akutanaki na moto moko,
Tanga simba kika ke lamba pamba. Lobi ke kota ke na nzoto na ye. Alléluia. Balobi ete maladie na yo, problème na yo, ekoki kozala guéri na nzela pe ya offrande. Peut-être okosala offrande. Olobi ete maladie on aza nango, problème on aza nango. Nzambe na ngai nazobonzela yo. Nzambe na ngai nazosombela yo loko songolo. Nzambe na ngai nazoseme loko yo. Maladi oyo umeli mbula molai. Maladi oyo kite nzoto na nga na nzela ya offrande oyo. Makomi na nzambe moto etalisi biso yango. Na Matthieu kuna 8. Na sebalobi ete na nzela offrande okozala guéri. Na nzela bomone okozala pe guéri. Esengeli ete biso wana na nzambe toyeba ete makomi na nzambe tango nzambe aza kotalisa biso tango ezali kolobama ete makomi na nzambe ekosaka te. Tango yo osali kotie kondima oplace kondima na yo ete te problème on aza na yango. Alelo soki napesi eloko oyo soki na ye nango liboso mpe na Yesu Kristo te nakozala guéri. Kasi lelo okomona ete biso bakretien tozali kondima na badoute. Tango yo oza na problème obondeli no malamu mais osusu komona ntango moko boye est-ce que problème yango mpe kosalema. Bien aimé yeba ete ntango yo okotisi deja doute kati na yo ekopesamela yo te. Alléluia. Tango esengeli ete biso tolongolaka badoute kati na biso. Tango yo likosala eloko songolo, tango yo ozobondela olobi ete te naluka elongi na Yesu. Yesu nakopesanga solution. Esengeli yo olongola doute, olongola kobanga kati na yo, oplace confiance na epai na Yesu Kristo. Kondima na yo otia yango epai na Yesu Kristo po ete lobi po ete ngai na yo toyeba kozala guéri. Solution epesama na baproblème na biso. Tango nyonso toza na baproblème toya nango liboso na ye ya koyeba kodecharge biso na baproblème oyo etondisami kati na biso, na baproblème oyo etondisami na mabota na biso, na baproblème oyo etondisami na bafoyer na biso, na baproblème oyo etondisami kati na bafamille na biso. Yesu Kristo nde akopesa solution. Tika Nzambe.